Bienvenue de retour na première dame look. Alors le look sans plus tarder toujours recréer et longuer à petit maquillage moko très léger, très simple même à copier pour na bateau baza ba débutant na ba lindaka ba maquillage ebelete parce que lelo ba fête comme koya okobima ndenge nini tala kaka vraiment avec première dame look côté bozo yekola lelo penza na yesu vraiment en force parce que nazo recréer look oyo comment est-ce qu'on ça la makiki nao trop naturel comment est-ce qu'on copie kobima très belle n'a souligné bien mais en tout cas au tie maquillage moko très léger. Vraiment, nous avons souci vraiment pour informer la femme congolaise comment est-ce qu'il y a des techniques qui a mis sur maquillage et ça la maka. Vraiment, vidéo ya lelo na sali yango avec collaboration na Diaspo. Beaucoup landa ba vidéo nanga toujours en direct na Diaspo RDC. Vraiment, bota le longi nanga ndenge zalaka sans maquillage mais transformation wana et ça la maka toujours à la première dame de nazo laksabino soko sepel na ndenge na tie fond de teint deuxième vidéo kolanda et kozala ya fond de teint parce que a toujours ça la kaka maquillage simple en plus vidéo on a sali yango na poli pour la closette yepe azaline de lingala youtubeuse azo sala pe ba maquillage na très bien beau landae beaucoup sepela voilà to bandi maquillage oyo yango wana na olaksa na photo eza MAC deep down o eza crème oyo na tracé la kaba sourcil nanga bazoteka yango partout soko sepeli nango yo poko ko luka ngo epesa nga vraiment look moko très naturel na tia kaka ka likolo na se nazolanda forme naturelle ya makiki nanga après ça na ko remplir pour makiki nanga ebima très naturel o eze longi vraiment bato balunga balula vraiment maquillage très léger et naturel bon moni c'est que ça donne alors tout ça la côté mon sous. Voilà, après j'ai fait aussi na côté oyo vraiment très bien nazo bon ça parce que l'eau cognon tout ce qu'on sali yango il faut que bon ça pour résultat ils allent impeccable voilà na ekozwa brosse oyo ya makiki beaucoup ko trouver yango très partout binomo bomoni photo nango yango wana alors na bongisi makiki na brosser yango pour ça l'effet naturel après wana na ekozwa concealer ya nanga ya NW45 yango nde nazo esiko ko tailler yango partout pour épaissir vraiment ezala look nanga ezala sharp makiki nanga bima très bien tracé et manette ba tracé yango vraiment na lat j'espère que vous comprendre yango kala minute malem en regardant la vidéo après tant on a tia bon na koyi ko tika boité c'est que je dois faire il faut na blend il faut na mélanger il faut na panza yango bien nini brosse nazo salela wana eza ya réel technique okoko lukango partout réel technique oyo ekoko pesa ope effet moko ya bien après tant na ka sala bongo na utiliser mingi misapi parce que misapi eza na douceur moko particulier on a roya ko bongisa en plus le même NW45 yango nde na utiliser ki yango comme base ya maquillage oyo. Voilà, après on a une tablette nangai ya Naked palette numéro 2 nazo sale la mingi chocolat na bango wana vraiment look oyo ekozala mingi kaka vraiment na couleur moko chocolat ya Naked palette wana yango ndeza très riche couleur oyo soko saleli yango oza vraiment na besoin ya mingi te biso normalement ba noir couleur chocolat ndezala vraiment couleur moko ya neti base soko lingi maquillage le bima neutre et tout couleur chocolat au tailler yango bien soko tia ki base à maquillage na o bien efanda ki neti na salela ki concealer wana ya NW45 vraiment masolo na
déjà eza bouclé tala kara première dame look ayeli bino basolution parce que balobi soki première dame look te mobulu voilà bomoni pembe wana kaka oyo eza na coin wana yango nde nazosalela mpona koya kotelemisa sikoyo lisu nanga koya ko highlight babenga yango koya kopesa définition koya kotelemisa vraimen kopesa makiki nanga ezala très bien classique propre parce que look oyo vraiment mingi tokendeka na deux couleurs nakanisaki yo ozotalanga c'est facile à faire facile à garer facile peu surtout ya recopier lo na sepela na balandi ya première dame look parce que tant batala ba vidéo ko bakanga ba kombo ba biloko na so bango ba sepeli nango bakie ko somba yango vraiment na kanisaki vidéo oyo ezosala mno bien ba joyeux Noël déjà tara lelo mkola Noël maman na ngai joyeux Noël vraiment na ko rezongela kaka le même couleur chocolat pona koya ko conclure pona koya ko silisa masolo avant ba ingrédients msu ya mikie ekota. Voilà pona koya ko accomplir vraiment na yaki ko mingi juste na tircil nde babenga yango na bato na biso vraiment nga na obenga yango eyeliner naye koke na eyeliner na ngai ya liquide mpona koya kotrace justement likolo ya paupière me mingimingi lelo nazalaki na MAC yango nasombaki eyeliner oyo ya MAC parce que yango nde yaki kopesa nga couleur moko ya bien basere na nga nalingi na beta sete na rebeta sete bato bazotia bamakiki permanent wana pendant longtemps passant wana déjà nazosalela eza un tircil ya nani ya L'Oréal vraiment bato bazotia bamakiki permanent wana bamakiki wana ebebisaka elongolaka déjà nanu bamakiki na biso naturel soko olingi mwasi mibali nayebi mpe basepela na basi oyo batiaka maquillage ya trop makasi te botala neti makiki oyo nakende koaplike makiki mo très léger très simple eza nango te makiki moko ebele so ende nini malheureusement nazoya ntango ya kofilma ngo na camera te me makiki oyo mpenza nasombaki yango na new look eza makiki moko apete pepele botala vraiment esalanga kutu te keneti natie makiki ebimisa miso nanga très bien la nasepeli nango makasi nalingaka nasola na minoso makiki parce que oki otia makiki oyo wana ya vie chinois boyebi nga alingana nanga vie chinois te ntango makiki wana ekolongwa ekoma olongo liboke moko ekwe okomi neti ndoki voilà bon wana eza fiva fard à joue oyo nazotia komi nango fiva chez MAC tala fiva nde eza vraiment na beauté tala fiva ndenge esala zebe nayebiki bato baotalanga boolela video grave mponga mpe na lelia ntango naotravaille yango nazali na esengo moko mpenza okoboya. Voilà pour nous aussi, ça n'a eu aussi ça m'a comme tout na fond de temps. Na sina qui fond de temps, na sala vidéo sur ndeni na sala fond de temps justement ya look kaka oyo. Soro sepeli na ngoko bo santé ko luka ndenge ni vidéo ya fond de temps, o lukipe modèle o ndenge ni na sala kango nyos toi neza na vidéo. Vraiment ko bo santé za cadeau nanga pona bino pona 2016 oyo. Vraiment sans plus tarder, rouge à lèvres et rose et bimisara moi si nyos tout bien. J'espère qu'en tant que moi si yo posa na rouge à lèvres na ya rose soko sali makiki na o sali maquillage na moko léger ming rouge à lèvres à rose trop bien trop sexy botala vraiment voilà vidéo comme chité voilà to comme ki na biso na suka na pesi bino nyos tout merci mingi bato nyos ba partager vraiment merci nzambe nanga pambola bino mo boyebinde na lela bino pe boyebinde na linga toloba ensemble avec vous. Première dame look, maman a commis star ya papa na kati ya ndaku avec première dame look. Voilà ce que vous en avez abonné na chaîne Oyo te ko bossa na te ko
s'abonner parce que ma vidéo est kubandobima. Vraiment ma vidéo est belle pose à la parmi les premières personnes yakota la ba vidéo oyo pe kobosa na te okokoluka na Facebook page nanga officielle kombo na yango Adrienne première dame look soki pe otali vidéo oyo anzala nde na kibonzambe leka partager vidéo parce que partager toutes mes vidéos officiellement nga mona lobi yango lelo c'est gratuit.